musicale de l'Afrique, ça vient de chez nous. Avec Rafa Ngoma à la barre, ça brille toujours. Allume ton écran, laisse la magie opérer. Rango TV te montre la vérité des rues de Kinshasa aux collines verdoyantes. Chaque image, chaque son, une histoire vivante. La culture congolaise en pleine lumière. La musique, les danses, les voix sincères. Des sourires, des rêves et des combats. Avec Rango TV, n'oublie pas. Rango TV, la voix de notre âme. Tu connais pour le monde, on allume la flamme. Chronique musicale de l'Afrique qui fait vibrer. Avec Rango. Bonjour, mbotela biso baso bakolanda. En tout cas lelo toye kobeta masolo ya ndule topesi mbotela banso bakolanda biso pamba te ezalaka esengo mingi ntango toyaka oyo boso babino mpona kosolola me masolo tokosolela lelo yali ebele me kasi ya bote tokota nano na chronique musicale tokopesa pe mwa batitre mosusu ya makambo ezoleka na mboka. Na mboka makambo biso baso toyebi te guerre ezali makasi, etumba eza makasi na ngambo ya Walikale, bitumba eza kaka masasi eza kaka kobeta. Bukavu batrouble ezali kaka, donc vraiment tokoki koloba na bolamu mpenza ke mboka eza mpenza bien te. Mboka eza malamu te me soko totali makambo ezoleka kati na yango eza nini? Balobi rencontre Kabila Nanga pe na mokonzi ya mboka Tshisekedi, président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Angola kuna aza ko réaffirmer engagement na ye mpona kosoutenir ba initiative africaine internationale mpona kimia ekota na kati ya mboka. Mais est-ce que vraiment kokutana na ba Kabila na Nanga ekozala pena likambo ekoki kosalema? Parce que toyebi na malamu te président Félix Antoine Tshisekedi alobaka na ye kaka ke na kosolola na bapantin te pamba te bango bakoya kobeta masolo ya mokonzi na bango. Me tomonaki ye moko akimaki mbangu na ngambo ya Doha na chez les Qatari, akendeki pa bakatari na Doha basololaki na mokonzi wana ye na mokonzi ya Doha émir wana ya Qatari, ya Qatar plutôt, donc un Qatari basololaki makambo matali pe ya Congo. Makambo basololaki kuna esa lokola ebombama moke, mais en tout cas balobi te so tolandi ba rapport ndenge ezobima balobi te baza ko réaffirmer pe ko confirmer que masolo il faut esalama kaka selon ba rencontre ya Angola, donc ba accord ya Angola oya Luanda wana yango nde mutu yali très important. So totali Union européenne pa réaffirmaki kaka masolo na cadre wana ya Angola. Mais est-ce que vraiment ndenge babite bakokutana est-ce que kosimba? Nous espérons toujours que bakokendela ndenge ya malamu, mais toza komona mwa moke neti bakonzi ya mboka baza kotitibana bakenda bo bazonga bona moni balingi bakenda susu na Uganda. Bon, eza mwa pasi makambo yango pamba te ntango tolobaka ke Rwanda aza koagrese biso toyebaka mpe na malamu te ezali Rwanda mais ezali mpe na Uganda. Museveni mpe azali mpe nsima wana mpe toyokaka mwana ya Museveni maloba ebele azali koloba baatake ebele azali kosala wana mpe dernièrement tomonaki ke bakatiaki mwa moke ngambo na biso mpe bazongaki ntambo nsima ya bakoyoka matali sanction oyo ya Union européenne. Voilà, kuna na Ituri arrivé na Bunia ya chef d'état-major général adjoint chargé ya baopération ya renseignement. Ntango totangi renseignement tozokanisa mpe ANR yango babi ke la première personnalité ya ANR azali Tuti. J'ai pas besoin de citer le nom des gens, en tout cas ezali problème makasi, baproblème yango ezali makasi esika na mboka na biso makambo eza koleka wana so tobi tolanda yango ezali mpena pasi kaka. Kasai aza kosoutenir baeffort ya FRDC pe matali Tshisekedi pe Tshisekedi na Guy Mafuta azali na meeting bongo na samedi passé na Chikapa. Pe Tshisekedi ye moko na cabinet na ye en tout cas toyebi kayambaki monsieur Ronix oyo azali bongo un sénateur américain
mais comme il kobeta masolo un vrai ou faux sénateur. Vrai ou faux sénateur, on en parlera par ici, biso tolinga masolo ezanga tina te parce que eza kopesa kanda. Angola azali bongo ko se retirer na makambo ya médiation entre Rwanda na Congo. Est-ce que ako se retirer? Non, wana ezalaki na tango balobaki bongo, ezalaki bongo 4 jours passés bazalaki na posa te bamilongola kati na makambo wana. Voilà. Na kolandaka makambo matali ba évêque auxiliaire archidiocèse ya Kisangani azali satisfait na répartition ya ba fonds ya indemnisation collective ya ba victime ya guerre. Donc ba répartir ba mbongo pour bazali makambo etali ba victime ya guerre. Voilà. Na ngambo ya ba recrue kuna na Maniema tomoni 100 première recrue bakotaki bayaki mpona kozala nini. Donc eloko ekoleka na capitale na mboka Congo ya nini ezali te ba recrutement ezali kosalama par-ci par-là mpe basoda baza koya ebele. Na yango tokolanda mai wana nsima ya mwa ngonga moke tolanda nano annonce. Oui, nous voici de retour na kati ya plateau oyo. Na mai matali mindule ezali bongo mikolo oyo ba orchestre na biso mingi ezali bongo koya kobeta na poto. Werason abetaki mpe akozonga kalata alingi abeta na atalaki salle ya ING Arena bamoni yesu ake kotala Adidas Arena. Voilà, donc elingi kobate aza komibongisa mpona kobeta na Adidas Arena. Dans la chanson Chilling Dinosby, les Spiritas et les villageois ont aussi eu droit à leur clin d'œil. On en saura un peu plus de Sima. Dinosby fait un clin d'œil surprenant donc aux Warriors et aux Gaulois dans sa nouvelle chanson Chilling. Ça veut dire Kayas. Voilà. Le clip Chilling Dinosby désormais disponible sur YouTube aussi. Ils sont disponibles sur YouTube. Ndenge tolobaki na bino toyebi ke tozali na concert monene fois betama na Paris avec Maître Gibbs, Fally Ipupa na bato baike Daju, bato baike ba africain ebele bakobeta mpona makambo ya oetali RDC, donc ba makambo ya guerre ya Est na Congo. Voilà, baza na besoin ko régénérer ba frère pona yango. Bercy en feu, Tiako a fait une entrée spectaculaire sur la voix de Céléos Kram. Voilà. Et puis Babi Tiako la asalaki arondaki hommage na Werason. Voilà. Burna Boy rend hommage à Fally Ipupa dans le remix de 4 Camp en collaboration avec Joe Duet Filé. Voilà. Tokotang et la ville yango, on va savoir un peu plus. Hommage Nini à Salié. Le remix du titre 4 Campé 2 de Joe Doué-Filé et Burna Boy est désormais disponible et un détail n'a pas échappé aux fans. Burna Boy y glisse une référence directe à Fally Ipupa. Dans ce morceau, l'artiste nigérian a reconnu aux fans, n'a pas échappé aux fans. Burna Boy y glisse une référence directe à Fally Ipupa. Dans ce morceau, l'artiste nigérien reconnu sous son aisance a fusionné les styles, même habillement, le créole haïtien et le pidgin, voilà, nigérien. Il lâche notamment la phrase dont Tech Batman fit Fally Ipupa. Un hommage appuyé à la star, bien sûr, la star congolaise. Ce clin d'œil renforce encore de plus donc les liens entre la musique afro-caribéenne et congolaise, mettant donc en avant l'influence mondiale de Fally Ipupa, souvent cité comme une référence dans l'industrie musicale africaine. Voilà, donc Boyoki Babi y a des références à la musique africaine. Et puis ça pas cité, on ne changera pas. Voilà.
na makambo ya ndule esengelaki te tolobela makambo ya JB Mpiana. JB Mpiana BCBG bato bakufi ebele jusqu'à 7 so totali mwa mikolo ndenge eleki tous les 3 mois tous les 5 mois donc bamikolo ebele kasi likambo na ngai na martele eza nini baprofete kala wana bozalaki wapi bozela kaka soki moto akufi bolobi sala keba bongola motema mais avant moto azwa likambo bobengaka ye te bolobaka na ye eloko te pourquoi kaka soki moto akufi nde komi lelo oyo ekomi bato bazokufa mingi dolobaki na ye aya tobengi ye aya abongola motema asala boye asala bo kala wana bozalaki yapi mpona koteya moto abongola motema donc problème ya baprophétie na bino est ce que prophétie ya baprophète congolais esalaka kaka na ntango oyo moto azwi likambo nde baprophétise mpona ye to bokoki koprophétise avant on peut encore accepter mwa moke Denis Lesi ye alobaka na ye en général makambo ebele yaka mpe omonaka mpe esalami artiste moko ya monene akokufa il y aura un grand problème il y aura ceci il y aura un grand politicien qui va partir alobaka na ye mais oyo biso ekoma soki kaka moto akufi bokeba makambo eza bo nzambe azolakisanga mais il fallait nzambe alakisa bino depuis 10 ans depuis kalakala depuis bato ebele bazokufa tokai baprophète bayaki te lelo toyoki babimi ya mwana jibe akufi ekomi problème elobi yango ata bato mosusu tomeka koencourager JB Mpiana toboyi te fo toloba parce que ça devient un peu anormal que bato bakufa ebele mais tobosali te ke nzambe aza na makambo na ye asalaka na ndenge na ye soki ezali makambo na bango ya famille to mpe bamakambo ya bagregi ndenge tolobaka wana tuka tozela totala mpo sukasuka ekoyebana alors na koyebana wana yali te tozala na motema malamu ya koluka te ke tolobaka kaka mabe mpo na JB Mpiana me toluka ke toencourage ye mpo ke bakoka kokunda nano mwana na lolenge moko ya bien bamosusu babimisi affaire mokadi bon c'est même honteux d'en parler Mosaka en parle Mosaka azolobaloba pembeni Mosaka alobi nini Mosaka alobi ke aloba bien mais azobimisaka sekele moko te mais cette façon de parler ezali kaka koloba ke soki likambo ezali bobimisa elingi koloba te ke likambo ezali mais eyali nde question to mpe motuna ndenge tolobaka na mangala bazotuna te soki likambo yali bobimisa pamba te ezali normal te ke bato bakofaka ndenge wana mais banda kala na musique na biso toyebi baorchestre lokola baorchestre jazz ndenge nayokaki mondinga moko alobaki awa na ntango ya Franco balobaki na ye ke ye moto aza kolia ye moto aleba avant marie abetelaki bango nzembo mpe alobi kimpaki sanga mene mama kuna Zulu on comprend donc allez alobaki bopesa ngai toko navanda lunga na nkwala yivwanda yilutela mambo donc alobi bopesa ngai toko navanda nayebisa bino makambo pamba te bato bakoma ye kokanisaki ye moto alendeko na ye yabi te bino nde bandoki bovandi kuna ya likolo kuna bobeta masolo na bino bokoya koluka kobwakelanga libabe apesaka bango réponse nde yango wana mpe balobi ke JB Mpiana esengeli aye ata aloba abimisa maloba oyo eza kati na ye pamba te ezokoyokana te même mama na ye apparemment aza malade sans assurance sans quoi bakolo matière si bazwi yango bafuye baza koloba en tout cas balobi o balobi mais toyebi te wapi vérité wapi bosolo eyebanaka kaka soki mokolo Yesu Kristo akokita koyebisa biso nde ekoyebana kasi oyo ya bino baprofete kaka bolobaka pardon toyokana biso ata même bato bachroniqueur bango bato matière donc mpona kosala mbongo bazwaka sujet badeveloppe pour que bakoka kosala mbongo na bango bakoki kofinga motu mpona kaka basala mbongo ndenge moko na bachroniqueur oyo balobelaka baorchestre okomona moto mpena ayaka mati abandi kofinga na ye afingi ndenge alingi mais sans savoir que makambo azoloba parfois eza nango na banonsense moko donc eza na sens te mais bakoya bafingi mais le problème nga namonaka mwa pasi yali nini mpo na nini baleader batikaka bato na bango bakende koloba tokozwa exemple ya Robino avait donné une réponse na bajournaliste epesi mpasi balobi ke alobi mabe mpona na nani tout ça est-ce que ekomi est-ce que fali aza obligé
asala featuring na ye mais boyebi te ke kosala featuring na Fally ezali likambo moko monene boyokaki asake ndenge amitungisaki awa basengi 50,000 euros alobi mawa tro kwa mpe abonunga nati lelo alors Robino ye azali petit frère to mpe mwana biso na sens ke ye soki ayebi ke so asengi vie na ye soki esimbi ekopesa mwa poa azobondela mpe azoloba maloba akoki koloba mwa likambo ota mosu eza malamu te mais l'essentiel c'est que vous comprenez que Robinho est en train de faire comme si azo supplier ba supplication wana ekoma l'air moko l'air so déborder moi moki na maloba mais en réalité eloko Robinho azali nango besoin Fally kaka nde azala na compréhension eza kaka kopesa mutu ngenge pas de wifi ta mosusu yango na nde eza likambo mais Robinho banda kosenga ne wifi banda kala ntango bolobi na Robinho robi na bino oyo bozoloba na ngai boye bozala solo ya likambo oyo azala solo ya likambo etali ye alors botika kofustige Robinho mpe azali na concert na ye le 7 juin kala makambo moko ya baconcert le 7 juin wana kaka ya 2025 Ferregola kobeta na ING Arena batike mpe eza kotambola malamu wata nabe mpe azali bongo na le 24 mai awa na Paris donc makambo ezali tala kaka yeto date ya Werason ekobima mpona banini le 7 juin tozali na concert monene bauti koreporte yango selon bacorrespondant na biso na Nekof balobi te bareporte concert ya Dadju Gims na Fally Ipupa pe Angélique Kidjo ezali bongo reporté parce que Rwandais bamoni te to pe gouvernement français amoni te ezali kotia tension entre bateaux tant monsieur koko dégénéré na kati na Paris mais pourquoi seulement kopesa importance na Rwandais koleka bato nyonso motu nani etunami français bako répondre kasi mpona biso tozala bongo ngai na bienvenue kisosi na fête ya musique tozali bongo invité ya Corail ezali bongo orchestre mindele ezalaka na entre Couvin et Charleroi avec Vincent Delire tokozala bongo na fête de la musique avec bienvenue kisosi invitation cordiale il y a les Corail donc vous allez encore retrouver les mastoyo na Corail na Charleroi mais na Katina Couvin na fête de la musique merci tozali na baloba mingi te ya kobakisa wana pamba te tokomi bongo kolanda suka ya masolo na biso mais souvent tofetaka mingi fête des mères mais lelo oyo mbala oyo bapapa mpe batuni bongo le 15 juin fête de père eloko moko ekosalama te mpona bapapa en tout cas fo tobongisa makambo wana na karibu avec notre ami Cyril Modogo le président tobongisa masolo pour que totala soki eloko moko ekoki kosalama mpona bapapa le 15 juin je crois que kozala dimanche mais lokolo ekozala ete micro ya Rango TV ekozala wana kaka dimanche wana boye ebele na moi mpo ekozala ete moi ekozala kitoko na mokolo wana tosambelaki temps ya Manchester et décevoir biso te alors tozala wana micro ya Rango ekozala wana tosolola en tout cas bao balingaka live ekozala live na Facebook pe na YouTube Rango TV ekozala wana tobengisa pe chaîne ya télévision mosusu collaborateur na ngai d'ailleurs Coco Njoko akozala pe de la partie bamama chrétienne bamama nyonso ya mboka bamama chrétienne bamama ya mboka na bamusulmane baprotestante bato ya réveil bato banso bacatholique tokutana bongo le dimanche 15 juin ekozala na moi en tout cas nsima ya kosambela vers 17h tobandi masolo tolobi nano boye topesi kaka idée mais confirmation ekoya nsima lelo na pokwa émission monene ekozala mpona makambo matali sitting ezali bongo le 5 avril epai wapi na Piccadilly bakongolais banso ya mboka Manchester mpe bandinga na Leeds bamboka ebele tokokutana wana mpona kosala sitting de façon à ce que tokoka lobela bato ya mboka oyo topesa bango message oyo biso tolingi elobi botika Congo tranquille botika kotungisa mboka na biso batata bamama bandeko na maloba mana nde tosukisi Rango TV ezalaki bongo molobeli na bino Raphaël Ngoma sasa oh Maritime Horizon John
Envoyez vos colis. Yeah. Rapide et sûr, toujours là pour vous. Loin de la maison mais le cœur est là. Un carton d'amour pour ceux qui sont là-bas. Grand carton, moyen carton, tout est prêt. On charge les rêves dans chaque trajet. De Londres à Kinshasa, sans stress, sans peur. Chaque envoi porte un bout de nos cœurs. Faites confiance, on vous guide la main. Maritime horizon, tout ira bien. Oh maman, oh papa, le colis est parti rapide et sûr. Confiance garantie. Maritime horizon, John sans souci. Faites partie du voyage aujourd'hui. Pareil carton à petit tapis, ouais.